Affaire ya osé go la ezoya na na mupepe. Ce qui t'a arrêté en goté, c'est pas bien. Mais avant la côte na makambo yo bandeko nanga, c'est tota nga na tali clip ya Fally na Pokora. Clip nga na lobaka toujours Fally n'est pas professionnel. Eza nzembo kaka nanu soki boyoki nzembo, nzembo ezangi ame. Nzembo ibayozo emba kaka ba, lokola ba amateur. Nzembo eza attirante te. La chanson n'attire pas. Le clip même n'attire pas. Et biloko bwende boza ko tchela batu makelele ya sali nzembo. Pokorango aza nani, depuis bino boyebi ya sala nini ya grave. Fally yango pe bozo yeba bumoni deja nzembo, faso aza ko yemba ngo kaka otutuni fwezala. Clip ba sali clip soit disant ba de grand mais loko bazako bimisa Inos B aleki bango na clip. Inos B aleki bango na clip côté clip bo yate Inos B aza numéro 1 aleki bino ba Fally na Pokora na bino. Ameta bo sali clip na poto mais clip ezo bima salité. Mais makambu ya osé gola na mama na ye soki magali makambu wana eza ko leka na réseaux sociaux juste parce que Fere gola alia musuni apanza musuni anana ava Fally tellement que batu baiko découvrir makambona na retard ba waru bazako ba monique plan de place bako diembela pona ko diminuer actualité ya Fere avant na continuer nanu bino ba oyo bolinga ka ba émission ya analyse soki nanu sombi biete oza golwa olinga pe rumba pe na pire. Je te supplie ce que vous avez la possibilité à vous na Suisse pour que soutenir artiste ou yaza les plus combattis na Congo mais jamais abattu yewana bataringe on bino ba bataillon combo na bino et outi na bataringe bino ba bataillon sika ya Fere ba boza déjà na poto ba kindingu ba lité akanda ba Virginie Manganga bosa la moyenso bosa la ba bosa la communique ni kokone ni communication toujours oza eza na komike na kati po bo attirer batu bakende kusomba ba billet parce que concert etikali kaka 1 mois concert ko sa ekobetama. Alors makambu ya mwana ya Fere gola balobaka la comparaison n'est pas raison boko soki na bandi ko sala comparaison awa ekome mabiso musika mais makambu oyo bokomi kokoti sabana. Bino moko boebi makambu ya bana, soki ekomi makambu ya Fally ndenge makambu ekendeke, ekendeke bien te. Lelo batu bakomi kosala ba analize sika na français. Est-ce que boza capable ya kotenir coup bino ba wayo, boza capable ya kotenir coup ya makambu oyo. Soki batie ose, na foto bino boza kuganga za clochard, mais za clochard ete, clochard za la ka propre bo ete. Et puis elle a le droit de réponse na yalati elamba ya vert. C'est une personne qui est tellement propre. Ce qui to bandi ko loba to la ki sa propriété ya bana ya Fere gola. To zwana no osé gola yemu to zomona. Bo tie na Marco 6 wana. Bo yo comparer à Tabino moko. Marco 6 na clip asali clip. Na zobi ma salité zobi manete clocha. Nga eza pour deviner nga sa langage ke moi. Le clip de ces petits là parce que na clip wana il faut tia maquillage après maquillage nyoso ne Marco 6 wana mais les jeunes oyo soki osé gola il ne fait pas de maquillage mais soki otalier c'est un homme qui est carré qui est bien calé ozomo na peine façonné aza vraiment mobali mais est-ce que Marco 6 a na forme ya mobali soki bokebita kolanda papa na ina makambo na bango mai nazo sala analyse vrai nazo kose na okose na nga mutu te pona sala soki ndenge nini. Makambu oyo ezoke na réseaux sociaux mbilinga mbilinga. Ce n'est pas parce que soki nini, c'est parce que Fere aliaki musuni. Ye mutu apanza ki bor. Ye mutu aliboso ya ko tatola ya ko beta biloko. Bakude. Ye mutu abeti yango apanzi panzi bor. Yango sika batu bakomi ko découvrir na sima. Soto zomo na lelo soki mama Magali. Mama ba oze azape na ba réseaux sociaux, c'est parce que batu bazako loba. Ba tu ba découvrir lelo ke musuni nana ke chap musuni ya Fere ata soki bo spanzi kombo ya Magali wana mama ya ba ose mais Fally mutu ali bosote Fally kaka mutu aye sima ya Fere bozo mona différence te bino boza komi boza koyoki sa Fally soni Fally aza koya sima ya Fere ezate ke Fere mutu aza koya sima ya Fally Fere mutu aza koya liboso Fally aye sima.
Donc il fallait azako diembela. Azako diembela biloko ya kala ya ya faire gola. Et ça na mungu c'est simple comme ça. Yango sika pona bino comme vous ne voulez vous bolinga kana bino te faire azala muto ya yambo. Azala toujours muto ya sima. Bozo se pelate na ba, na ba, na ba actualité bozo mona ki faire azala aleka leka ba niveau avant. Donc il y a azam gaso a vitesse azoken. Tala batami kuse baeba kakopona. Batami kuse balinga katala magali yango kutu. Mama magali wana azamu wasi ya fere te batikana. Maliki nanaki chape na kitoko. Nanaki chape mutasala kaba make, azitiaka ba make up chaque jour. Azana mbongo doke na disposition na epona kosala. Nyo soa ya lingi pwa bima kitoko. Mazaganeka kitoko te. Me magali wana sebo mwoniye. Azane bupa foto boza kuchia. Azamu wasi mwako ya mwako kaya normali. Menaba na mikolo deja, maza kubimaka kitoko kuleka na naki chapa. E bongo soto uzongi siye na aji na yaki beri yaki, ya oyu fera zwaki ye. Soto uzongi siye na aji, aji na ye, yaki kala. Azaki kitoko makasi. Doke fera yabi kupona. Ba plasi, oh, doke falia zaki inkapabla kupona. Po falia leka wana, ifaki nano falia za la musicien. Na, na sistema ki musicien, ndia akeko kovekre, azoki no kovekre basi kengape na za musicien. Sika mwa si azoko ya bie mizisye mususu yoyo. Mena nenge sika ya neti neti feri azamu bali. Abanga kati azoko kende kubi. Azoko linga basi ye mutu azoko kende kulinga. Mefali azako ya kudembela na mutu deja ba baby sa. Ye azoko kende kulia biloko ba baba. Ba misuni akala ya feri. Ndebe si plasi ufali azako zwabone. Botika biloko tozolo baba verite. Mwana oyo oze ayeko sala nini na makamba polemiki. Paske soyo bubaniko lobela polemiki. Mama ya mama ozoki nane nanake chap azana droit kozala makambo paske yende baza ko cité kombo na ye batika la jamais kolobela makambo ya ba ya ba oze eza nanake chap Charlie Prince mutabimisi makambo ya mama Magali ye mutabimisi sikeza makambo ya basi mebino boche bana pourquoi makambo ya basi ya ba leader pourquoi bokoti si bana na kati. Est-ce que vous assurez beaucoup assumer makambo oyo parce que za makambo ebele batu ba yebi o bazu baza ko lobate bo komi ko intimider batu boza na mitakala soki ya ozea si soki ozea si mwana ya fere gola mwana mwasi boza la nangu boza la nangote yango ko intimider batu est-ce que za na mutakala oyo nanu batu nanu ba mona te na mukili est-ce que mutakala o bugo yako la kisana rezo sosu ekozala ya sika o nanu batu ba mona te ekozala ya vere ekozala ya ble eza kaka auto tikto mona kakaka nyoso obokola kisa ya sikezate tokomona auto ba ok yango wana epi oleki opas eko derangete bobo sanate ke fali azana bana azape na bana oyo tamusu bazana batu bazana ba image na bango pe bino batu boko ya ko bebisa image bo bebisi deja image ya mwasi ya fali ya nana ketchup bozo bebisa image ya fali kala mingi te boko bebisa pe image ya bana na ye. Au moins, dans mini choyo, ti lelo, nan ba bebi, image à moi si affaire, nan le bebi te. Image à faire, bebi te. Mais fali, nan moi si na image za déjà ko beba. So ki bolingi ko tia ko sa pe bana ya fali na katia ba image, boko bebi, ezaka kabino ba wari. Mais nan denge ya logique, so ki boza ma yeli, e komi tangu ya ko yekola respect. E komi tangu ya ko yeba ko kanga munoko. Ba mama Virginie oyo, ba ye. Bango eza batu pena bochaki bango na kruwa bobaki bango bakoyate bobaki kindingo akoyate po basala kabalo bakaboye melelo bazana poto he bazana poto tellement que bozo koka makambo wana te bozo yebate nini muzeki ningo akoloba bozo yebate nini lite akanda akoloba boza palpiter bokomi motema duku duku. Bozo ye bate soki bo sala nini. Bokomi agite. Bokomi ko bimisa ba kombo ya bana. Po bo kangisa. Balite akanda munoko. Bokomi ko kota. Bokomi ko loba bozana ba mitakala ya bana afere. Mitakala ya bana afere ekozala ya sikate na rezo sosyo. Mitakala ya fere kozala ya bana ya fere kozala ya sikate tomona ya ba ken, ya ba peniel tomona ya ba ya ba pasteur ya ba pasteur tomona ya ba musicien ole toko ekobangisa biso botia mesoki verite eza ya kolobela to kolobela yango
Nikim nana ke chape. Azana makambu oyo sarato la loba eza ebele na réseaux sociaux. Nikimenga fali a viola ye azoye na mwana muki mwana muki ndenge toyokaka na réseaux sociaux. Abota abotisa nikimenga na age ya mineur. Eza na réseaux sociaux boko ambrie batute. Fali azan zambite. Aza mutu lokola batu nyoso soki eza na likambo ya kolobela e tokoloba. Soki eza na eloko pe ko pekisa pa fere tokopekisa. Tozo sala ka ba analyse na marque na biso na niveau na biso. Eloko tozo boya soki bo tie mutu akoma personne publique. Soki bo juger wana za problème te. Oze aza personne publique te bo zoko ta musika eza na makambo oyo ba code bino boyebi te. Ba waru eza na ba code oyo bino boyebi te. Ngana zolo bakaka. Ona lo bakite. Gil masekaka mutu na bino. A plus, deuxième version eza koya. Version ya solo eza koya. Boko kima. Ngana zolo bakaka. Mibatu bako kima réseaux sociaux.